Mbote na bande ko banso wazuli baku susu ya kolanda susu émission ya binoto chaîne wa bino susu RDC Makambo télévision o émission ya bino susu Africa ekobika kaka toyebi bozaki belé susu ya kozela susu émission ya bino mokola lelo ya mercredi toyebi bozali belé ya ba téléphone boso ya tando yika bino kozela émission ya bino ya kitoko ndenga ya bino ndeko la bino yenga kinganga okoko la pesi bino d'abord mbote parce que na mona ki ba message na bino pe ba commentaire na bino so bosile ko salela ngai la pesi bino ba mbote mbote ya mona kopesa d'abord na cameraman na ngai tata Timba ki alors asimbi technique na biso pe cameraman na biso munene mbote lisusu na bandeko na ngai nyonso bazolanda ngai na mabele na France to na Afrique pe mokili mobimba mbote na mama Fatou mbote na papa Black pe mbote na bandeko bonso ndenga ya bino mokonzi na bino pe molandeli ya bino misala lolenge zotambola na Afrique mokola lelo tozali na masoto kosoda bandeko na biso pona nini Afrique ezobika te kino lelo yo parce que tomoni bakonza mboka ba changer lolenge tozomemela makambo Afrique ezobika te surtout na Congo pasi ezozanga kaka te tozoyeba te libabe toni na ngozoyela biso na Afrique ndé mokola lelo ya bia nga bandeko ba jeune africain ba miyebi ba o ba message toujours wa répondre à la message biso bazanga te na souci ya ko répondre na biso ndé na zomi na tata bebeto na tata onya bazawa na kati ya plateau na biso ya mbona ko banda na tata onya wazali ndeko na biso noir mbote na tata onya mbote tata okoko mbote na baiki baziko na biso ipa biso na mokili mobimba matondo mingi bandeko tata onya ngande ko bino okoko eza ba message bandeko batindaki po kotuna bino pona nini kino lelo yo changement na Afrique ezate pe Congo ezate makambo ezaka mabe mage ba président be na kati ya Congo tozo changer lelo to komi na 5e président Congo ezaka na pasi lelo kolia social to vie ezotambola kaka mayele malamu te tozo sambela mikolo na mikolo ba jeune de prière ko kenda na l'église bino pe susu lelo jeune africain vutuka boyisi suko ya lisusu mais to moni pas ezo baka bakaka nde bande kona susu wan to zeki na masolo ko tuna bino pona nini ezo sala bongo maloba bino tata ona bébé matondo mingi tata okoko na pesa biso maloba pona nini Africa TV bazali ko bika te pamba te yambo tozona na histoire pamba te histoire ezali science mo oyo dès l'apparition de l'homme histoire neti l'homme kozali netonga to na bande ko boye biso ba indo il faut to eba yambo ete na tata pena makonza mboka na biso Congo to Afrique pona obongisa yango il faut eba ndenge ebebela pamba te na kati ya lizita ndenge bakangela lizita alo ndenge bafungolela yango pamba te soki bazwi mutuka bana mutuka na kati ya garage babike mutuka neza na panne yambo mécanicien bongisa mutuka na alwasa no examen ayoka ayeba côté malade neza na kati ya mutuka ndila ko découvrir que te mai za place fulani nde azana bomba mi ya ko traiter place wana mutuka ezo na malamu lelo lengi mona mutu lera bela kamela kenaka na kati hôpital yambo docteur bise minoto kisi c'est no examen oto mona que c'est examen te ozobela malaria ozobela typhoïde c'est mala pesa okisi ya typhoïde ponobi obika ndenge moko na mabena biso ya Congo pamba te tous les présidents africains to congolais ko kati mabele o tant qu'il y a une côté Congo bibela te moyen pa bikisango ezala te pamba te Congo bibela wapi to Afrique bibela wapi Afrique to Congo et bibela depuis le 3 mai 1491 les rois Zingancourt a eu baptême na kombo ya Joao I to Jean I na le côté français ezaki na ki portugais Joao I ne côté libebi ibandelaki et puis mboka nini to mabele nini o esa censé ko saki libebi na kati ya Filika mobimba ezali ko Congo oh roi Congo azali ko incarner roi ya Afrique mobimba ko empereur ya Afrique ne côté libebi et côté laki ne la libebi côté na lenge kani ya yambola mundele ayaki awa amoni Afrique amoni mboka na samu ba roi na biso amoni ke bato baza fifa kitoko baza malamu bana abondance ba puissant tout na armée na spiritualité donc n'était pas bato oso to bundisa bango na mninga ya mapinga to mbitumba to ko bundisa bango te pamba te baza force spirituellement puis physiquement ndena mokano wana bazaki likanisi ete ko sala nini ke baya ya bosino makamna ya spiritualité bonzambe pamba te mutu na kati ya nzoto ezalaka très poussé pane ko tamreza kana molimo
pamba te molimo nde mutakambaka nzoto nde tokokisa nde yango na mundele rakete bato nya fato kanga bango na mula musuni il faut to kanga bango na molimo nde yango mona ki raison pour laquelle ba ki ne bela biso religion christianisme zaki religion o zaki lokola vaccin ya kola biso pongi na musuni pour to sous force to la sous forte nde na mukano on mona ki mundele zaki biso religion christianisme esi bakoko na biso ke nzamba za seka mona nzamba za ka se moko nzambi mariage di molimo musantu boye ne abete ba disolo lengi na bango pamba te bakoko na biso pe kolanda boyebi pe connaissance bazalaki nango baboyaki makambo wana bato pe balobaki bakona bazalaki faible nini banimi na makambo te bazali bazoba te ezalaki niongo oyo bane kofuta niongo utelaki wapi niongo wana utelaki depuis na Egypte ya likolo tozali bakona bazokonza na okona na mabele ya ngilipiti ngilipiti Egypte na lokota ba Egypte bazokonza tokanga bana Israël pendant 400 ans ya boumbu ndilo wana zamba nete bana 400 ans ya boumbu là to tiaki mabela to kitina se to za na rapide pour ngo ngeta to ko to mokina biso asika de ngo wa Kongo nde to bandaki to kolaki to mape na masuka na ngo esengene le kona to kufuta to ko nyongo nesko eleko ya 1900 ya 1491 e banna kina bana kofuta bobani kofuta na biso nyongo nesko là to bana kofuta nyongo na biso nyongo zaki ya 430 to futa let maki na 215 ya 400 nyongo na biso to monaki ya kipa vita atelema ki pona kolanda suba indo te nyongo to zana nyonga mindele ya kipa vita atelema pona ko interpeller ba indo ete to zana nyongo to futa mais bo perdre beaucoup qu'on a noté bonzami na bino te bo batela kaka ya wana 215 wana 215 katikata nyongo nde mundela bonzaki kipa vita tombe na moto na mona na mukongo to comment susu le 6 avril 1921 au sobi to le 6 avril 1921 moins 1941 1991 et puis ça biso 430 ans automoni fumukimba ma télé pona kolonde suba donc nyongo ici isili donc bandi bomo na biso ya sika vi na biso ya sika kiboyi na kata mokili na biso mais to monaki ete mundele alandele peka en 1922 pe comme tout fumu kimbangu bazaki 30 ans ya prison sans veille fo chaque vitongo me dit pourquoi pour le but que le poste moindo donc ni to lo bani na place wana to lo ba boy to bisa message ba dirigeant africain ba dirigeant africain il faut pas le travailler non histoire ya Afrique côté ni Afrique et bébé là pour bongisa Afrique. Tant qu'un dirigeant africain du côté Afrique et bébé là, moi un dirigeant ngo egozalate. Pambate Afrique et bébé là non ya mona bonza. Bonzambe. Pe bonzambe au bala psona kama bele au christianisme, bouddhisme na islam. Eza bonzambe ya mabe. Eza bonzambe eko détruit peuple africain. Tant que peuple africain na kati ya soumission ya bonzambe na ete bakoko na ete akozala kaka na pasi. Afrique moyen bika ezate. Pambate Afrique po bika eza formule to schéma mobimba ezo senga. Et ambizo senga zo na bonzambe na biso. Anzela ya fumu kimbangu. Leto zona bonzambe nzela fumu kimbangu nde Afrique ekotombwama. Na lolenge kani pambate na kati ya kozala ya batu. Zala kana 3 milimo oyo muteza isara mokili ya batu. Ezali nini? Ezali spiritualité, ezali politique, ezali science. Ona kana kibobiso ko na so bengango kinzinga ya babengo kintsaku nevunda kinzinga na kipanzu. Na kati ya kintsaku nevunda ezali kipanzu ezali sara mokili. Nde sikoyo kintsaku nevunda to spiritualité ya mute kambara politique. Politique ya mute kataka science. Science encadrée technologie. N'est-ce que biso awa to mona nini le contraire pambate mokonza mboka na biso non na kati ya religion chrétien à la fois chrétien donc le christianisme ezali religion to arme ya liboso mundele a utiliser pour na boma l'homme noir voilà le christianisme arme ya liboso mundele a utiliser pour na boma l'homme noir deuxième arme mundele a utiliser ezali politique na kati ya politique pa matata azotangisa ye bonzambe oze ya yete donc akolinga pe na kati ya politique akamba mabele selon ye parce que là comme mabele selon ye selon ezala ndenge nini ba intérêt tout ba posa tout ezala ngo posa ifase ngo na minde na minde la ko pesa ngo minde to na science na kati ya éducation to na kati ya kelasi ba to tangisa bana makambo ozo bana na tire na bango te tanki na kati ya classe batangisi mona ke nomba kuko nomba zala mutakala bana na kizengi ba kinzambe te parce que mona le azokola na makanisi na kola na wiki te bakona za kizengi za ki maele te ba komate ba lata bilamba te directement mona na la faible physiquement moi c'est refait pour ne pas que là et zala te ba ni ngape na kela bana ngai poko nomba sale lokote nzoke za lokuta voilà eza faux science eza faux classe ezo détruire biso na mokona ko za na biso Zoka esenga na biso ni esenga na biso il faut to zonge la science na biso naturelle la vraie histoire ya mboka na biso ya moment na zonge sima tono mi na mbuta no manelo mo loba un peuple sans histoire c'est un peuple mort pambate histoire ya mboka ezalako la nyoka pazo kamba mutu pambate nyoka lera tambola ka bongo soki mutu ekebe mukila pela elandaka soki siko yo na kata kozala mukila ba kati mukila ni etika ka nyoka
c'est ba kati histoire à peuple noir très comme toi pamba moi c'est référent à histoire na ezati donc pour la Congo to Afrique ebika yambo je sais que na bonzambe na bango na nzela fumukimba pamba te fumukimba ngunde mutazali clé to mufungoli to lipamboli ya filika pe molonga mokili mobimba ne moto to tatoko ya ngona ya nonga ya ngwana matondo mingi tata onya diata global biso sumaloba kitoko boye bandeko bazolanda biso ya yambo d'avant tozosenga na bino susu bo s'abonner tozomona ba message zo côté la biso en direct awa déjà tozozo ba message ya mafatu ba message ya bandeko na biso ba inda solo to wala tozomona tata wamba kiedi azokomela biso pe bandeko baso nde ezaki mutuna tata onya réponse wa tu kotalisa biso soki biso lelo Afrique ezobika te eza ete pona nini totikaki nde bonzambe ezosenga fe tozonga nzela fumukimbango pona bango babiye bango nde bazali babikisa na biso wana selo bajeune africain bafutuka oyo bamiyebi mpe mpona mokili mobimba nde wana susu na loboko na nga mobali nazwa mina tata bebeto mobali ya pembe tata bebeto kabeya mbote papa na biso mbote tata mkoko mbote pe na bandeko nyonso baolanda biso bisika biye bazwami toujours kaka na kati ya RDC Makambo TV tata RDC makambo yango nde makambo po eye mpenza donc bajeune ife biso tozwa ta pena to bana koexplike makambo oyo mpo makambo oyo soki jeunesse elobela yango te bapaka baoya olobela yango te yango feyaka tozala kaka matondo mingi tata Kabeya bebeto bauti kolanda ndeko na biso onya diata maya oti kotalisa biso selo mpe bino emoneli na bino mpe vision na bino mpe na boyebi oyo bino bozalaka nango bozomonela yango lolenge ndenge nini vraimen tokoki kopesa bokasi mpe bopesa lolenge ndenge nini mokonzi na biso ya mboka parce que touti komona de auti kotombola fumukimbango le 6 avril ekomi journée férié epayé koza déjà malamu eza déjà pas asali déjà mpona kimbangu seke bino mpe maye tokomi komona eza na mwa changement nde boyeba na biso ndenge siko mécanisme nini mokonzi ya mboka akoki kosala mpona Afrique etombama mpe Congo etombama totambola malamu na kati ya mokili baloba bino tata Bebeto Kabeya batondo na motuna na bino matondo mpe na bandeko balandi bisika biye bazwami matondo mpe na tata onya na lolenge kani ameki mpena kopalola verité ya makambo yango matondo mpe na mofundishi malumona nganga buka munene tokolikia ete esika wana efalaki bomeka nanu kobongisa mokie mokonzi ya mboka anosie ete le 6 avril ekoma férié me nanu te ekokisami pamba te eyosenga na parlement basala mibeko mpona kondimisa yango na population mais oyo biso toyebi esielakami ekokokisama kaka kasi mpona koloba ete lolenge kani bakoki kosala mpona kobima na bowumbu eza simple eza clair pamba te soki mutu bakangeli ye na kati ya ndaku mutu wana mpona abima na ndenge moko boye mokili bamona ya bimi akobimela na porte ekosenga ake koluka fongola mpona bafongola bima kasi fongola wana mutu wana okende koluka ezala na mutu moko akozala libanda oyo ye mutu akoya kofongola yango mpo bato bana kati babima lolenge wana biso bayindo tobebaki uta mwa kala ntango molai tobebaki bagénération moto mundu esi akufaki na kati ya mokili akomaki eloko te nde esengaki ete batindela biso libérateur oyo akoya kolibere biso na maboko ya bato oyo bakangaki biso uta ntango molai nde yango tomonaki boyeli ya bayaki pavita tomonaki boyeli ya fumukimbangu tomonaki bongo boyeli ya Lestion Nyanzira pamba te bango bazalaki bongo batindami ya tata mokeli mpona bongo kolongola biso bayindo na bowumbu tozalaki nango uta ntango molai kasi malgré tu bato wana balongo to mpe bambasi wana ya molia makasi batelemaki kisiko moyindo wana biki te pamba te elakamaka ete moyindo akokoma mundele akokoma moyindo soki elakamaka bongo elakamaka na loposo te ete moyindo akochange suki na ye elongwaki epe komi suki akaninga zolo ne ekoma songe ya misu ne ekoma pembe te ezalaki na bizaleli
eliko le bane tozomona ba cité le wala ba paka juma ya ba indo o bato bazonyo kwa mabawala na banda kwa banga na banda kwa mabele na ba village lulenge tozomona lelo ba indo bazala moi rapide la ngonga pelandela lulenge tozomona lelo ba indo bazali kozanga mayele ya kosala même batonga balmet ba indo bazali kozanga bokasi ya kobundela po ya kobatela mabele na bango ba territoire na bango lolenge wana pe na mokili moko songoli kokokisama bizaleli wana ya bayindo ya koyina na kokabwana bitumba tokomona ngona poto pe ba mindele lolenge tozomona lo mindele bomoko mayela kosala nyoso tokomona mayele wana pa bayindo ne fomkimanga na kaki moyindo akoma mundele akoma moyindo lesoni yanzila baye kotangisa bayindo po bayindo bazwa bongo bwanya bazwa boyebi pamba te boyebo lelo biso ba vutuka tozala ngo tozongo pa lesoni yanzila fomu puskia pamba te soki bango bayaki te biso lelo pete metovanda wa tosola makambo oyo ntango mosusu pe tata okoko tongaki pe to yeba bango te ntango mosusu pe banetishimi mbombo mpona na bakongo vision tv tonge pe te bango te banetuti mayala tonga te bango te toyebani biso bilenge wana mpona sango lobi kolposo moyindo yango wana izosenga ete na badirigeant africain badirigeant congolais surtout mingi congo bazwa conscient komiyeba ete fomukimbango nde azali fongola oyo ekofongola bayindo po babima bongo na maboko ya bakanga bongo bango matondo mingi tatakabe ya bebeto lisusu na koloba na biso oyo ezali kaka bosolo parce que babi RDC makambo télévision chaîne oyo eye kosipola mpe kofongola mitu ya bayindo mpe kolamusa bajeunesse bajeune bayeba lisusu bosolo mpe na mission na bino so kaka afrika ekobika kaka nde nayebi boza lisusu ebele ya kozela lisusu ya bino bemission ezoya lisusu mais tatakabe ya bebeto toyebi bozopanza bosolo ezalaki na ntina mpona biso solo bandeko baza pembeni na biso bosila koyoka biso lisusu na kati ya chaîne na bino toujours tozosala obele mosala ya kosalela bino bosolo mpe kolamusa maye ezali ya kobombama tokoti kolanda tatakabe ya bebe talobi na biso ete libérateur pe charge Afrique eza kaka Fumukimbangu nde mokonzi ya mboka soki tokopesa temps na bajeunesse africain fo boluka bokuta na jeunesse na minute jeunesse nde babie kotombola avenir alobi nde nayebi bozalaki ebele ya kolanda biso matondo lisusu na ndeko na nga ale bolombo depuis Belgique nazomona message na bino mwana wa Kongo ya solosolo tata onya diata solo tosusenga na bino matondo mingi susu ya koyamba bino wakati émission na biso toyambaka bino toujours pe na fidélité na bino koyaka kaka kokokisa nde mbote ya suka to mibale misato kopesa na bandeko maloba babino matondo mingi atokoko na kopesa biso maloba les grands jeunesse du monde pamba te tozongi matondo na chaîne na bino monene RDC makambo TV oyo ezalaka temps esi ya kosusa bayindo ntina na bango na kati ya mokili mpe bosolo na bango mpo oyeba oyo bazali nde topesa su mbote na mwasi kitoko ndeko kolanda biso cheka nabo aigle jeune topesi kitoko topesi su mbote na mwasi kitoko na tokama divine topesi mbote na le gouverneur Kanku kota zali Tumba topesi mbote susu na roi ya bayindo solo salle noir roi Fumukama kota zali topesi su mbote na bayindo mapa yo na lipa biso kote bazali topesi mbote susu na grand caméra tata Timba Kiala topesi su mbote na nikabe ya bongo esika bazali pe bayindo bantu pe bafoto ka bansa mokimba kote bazali pe topesi mbote na bayindo so na biso na mokimba na komba Fumukimba matondo mingi tata onya na bamboto bosuko pesa na bandeko wana lisusu tosepeli susu kozala bino mokola lelo mercredi ya plateau na biso toyebi ete tokozala bino susu eyenga oyo kozoya toyebi tokokontinue susu koyelakisa maya kitoko nde tata bebe tokabeya mbote mpe liloba ya suka mpona bandeko balandi bino matondo mingi topesa kaka bambote na bandeko nyonso balandaka biso na RDC Mambo TV mpona nini te na koko maki bambote ato mpona nini te mofundishi malmona depuis bongo netutidati ya kimvuka netutidati ya bambote ato topesi mwa bambote topesi mbote na mokambi bagenda kuna na mabele ya ngiringiri bambote ato
topesi mbote na Merdic Yak Mabiala na pesi mbote na Prince Vadi depuis bon Nigeria mbota to Prince Vadi depuis Nigeria bambota to masembele bambota to baza bene bele bavutuka nyonso oyo ya solo babunda ketumba lobika loposo mwendo pesi bambota to pesi mole na tata onya mobunda solo kombata soda na kati ya tumba bambota to pesi pe mbote na bino susu mopanzi sango pona nini te mbote na tata Timba Kiala pona nini te mbote bongo na tata Lenga Kiala famille Kiala mobimba bambota to pesi mbote na famille Lembe na moni roi Lembe depuis Mbanza Congo Chingi Lembe depuis Mbanza Congo na moni bongo Dani Lembe depuis Kimpese famille Lembe nyonso bambota to balandi to ya RDC Mambo TV bango penza balanda kana ba partager pe makasi ba émission to pe ba mbota to en tout cas musale za bongo roi Lembe na Luanda Chakunevunda bambota to bambota na bino komi po bolobaki bino boza bongo ba Chakunevunda en tout cas fumukimba balongo na bakoko bapesa bongo bokasi na bilenge nyonso batelemi pembe na nation nyanzira pona kobunde tumba ya sango ya lobiko ya loposo moindo matondo mingi tatakabe ya bebeto bande ko balandi chaîne RDC Makambo télévision ozaki émission ya bino Afrika ekobika kaka toyebi lelo soki bosepelaki na biso bopesa matondo na tata Timba Kiala ozaki na sima cameraman na biso bopesa susu matondo na mama Fatou asalaka biso tozala malamu mbote matondo lisusu na ve na ngai Sule mbote na famille Dadi pe bave Dadi nyonso mbote na poeza Maife mbote na poeza Shomen mbote na papa Batoko Mikumbi motema ya mama mama na biso Mosengo mbote na bino pe mbote na bandeko nyonso lisanga moyina solo ba AJJ bas par koseka Ivan Saloum l'artiste ya siko ya ozo simbi mabembe mbote lisusu na extrême una depuis Tunisie pe mbote na bandeko baso bazaki libako kolona biso lisusu na kati ya RDC Makambo télévision bo s'abonner eloko tozo senga na bino abonnement bino zo sa biso za malamu ndela bino lisusu tokutani mokola eyenga oyo ezali koya mbote